Universel TV ya Maître John. Toza na bango na rien. Oyo boza komona ndenge tumesana mboto no moto oyibi nga te mpo oyo oyibi nga oyo oza se koki. Lelo ngai oyo nabimi lisusu na kangeli bino na tario na Universel TV ya Maître John. Burandaka soki boza na mposa komona nga boza na mposa komona bavideo na nga na bamikrinzi na eh, nalobi bien mikrinzi naza kosala mikolo oyo nazobetela bino mikrinzi bawi moyisi mbi ya yimba nakobetela bino bamikrinzi ebele bokomona yango na baemission ya drope nsau oyo nazobenga ve fere mokusa talo lama sokola pirante ya makasi aponduela kilimanji nyonso wana eza bakombo na ye alors bandeko na ngai boza na mikinza mpoto naza na lingaki nakota studio tellement moïse mbiye deja akotaki studio ngai nalobi na voi naza nango na kokota studio te funa kuta chambre salon cuisine salle de bain naza na mikinzo naza koyemba moïse mbiye ayembango yesu azali awa kasi ngai papa sisete ipman ya bacomédien u boza komona il est très de naissance bouriki na baeglise nyonso nasambela na catholique nasambeli na protestant buyoka nzembo na baria cheche bandumba e na paka juma kuna banto bebele e isika chere aza yebanaka ivandeli na ye mpe italeli na ye chere azali awa chere azali awa chere azali awa ayaya isalaka nga ndeti liboma ye soki namoni banto bakukota na cheche nayibaka te napesa bango combien nzoka basukaka kaka na tonne 5 bamisusu bamata kutu ntina 2000 ye babuya butu mobimba bazwa ata client te nga natambolaki kaka na 1000 fois ya pamba na 4 du matin na se sauve na elanga e Cheria cheria nalapanda ye cheria cheria nakubara cherie. Merci alors mpo na kozala na bino bana poto iloko esali nga mpasi lelo accident esalami na couloir ya 7e rue Limete na kati ya Transco. Bandeko rastaman moko bazokisi ye na suki, makila etangi epesi bato na kati ya Transco somo. Bamemi ye na hôpital moko ezalaki wana babengi yango salon de coiffure Mister Lovalova. Ezalaki na docteur moko wana azalaki spécialiste na malade etali suki lokola pelouse, coin, arrangement de barbe. Voda oyo babengi na komba maladi ya coboston to pe buki derrière. Tango asimbi papa, amerisi papa de dorko to Juliette Nelson na biki biki. Yaya tenga alandelaki kiri na ye, bandeko kobima ya papa na libanda ya batu ekamwisi batu pelouse coin. Bana oyo babimaki lokola ndike bazalaki kotungisa lokola basili na mipanzi ya balox baza lisusu te noko azongeli bogare lokola dope nzau maladi ebandaki kotungisa ya lox basilisi yango na salon mama mamia merci esuki wana te namona nanga bakwiti kasi drope nzau na maître john en tout cas na universel tv eleki yaya navandi boyi nabeti tour na restaurant namona nanga bakwiti kasi kwiti ya papa babengi na kombo ya ipman eleki papa alango na de bouteille ya fufu ya masangu mpe na demi kaze ya fufu ya manioko esali bato mpasi batala mopanzi bamoni bouteille ya safu na verre ya safu nde mutu elangwisaki papa so alors balobi batala baluka ba perte de pièce mpo bayeba esika papa abimelaka na somo wana bakontrole papa bamoni papa na de paquet ya makayabu ya ambassade paquet moko ya likayabu ambassade ezalaki vide kasi paquet moko ya likayabu ambassade bamoni kaka tige moko ya likayabu ya ambassade omoni yango mbula matadi to andre kimbuta apekisaka ba usine to ba chambre froide etika koteka ba whisky lokola cuisse poisson sosa wiliki en tout cas esuki lisusu wana te kaka toujours na information na biso na universel tv ya maître john en tout cas bandeko accident esalemi na rond point ngaba elekeli ngai camion ya pain victoire euti mopanzi ya rigini eza kokende mpo ekita rond point ngaba bandeko accident esalami bamort na ndenge akosakana te Tala degré mona grandeur ya camion ya pain victoire. 40 bacs sont blessés, 20 carrés ezwi choc, 4 carrés kaka nde bukani. Bazongisi yango solo na usine ya pain victoire mpo balandela traitement yango na selo platine. Merci esika uza mpo na clôturer. Tukutanga bajour na français parce que bino bulubaka u biso ba comédien tutanga te. Population buza mupanzi soki nakomi la lundi bukozongisela nga kaka le. Soki nakomi na mardi bozongisela nga ma. Mon père et moi portait toujours le tissu de lin. Na banderi. Mon père et moi portait toujours le tissu de lin. Et avec des bêtises qu'il faisait à la maison, maman disait toujours j'en ai marre. Mon oncle pêcheur pêchait les poissons sur les mers. Et à tout moment, quand mon père finit à nous gueuler à la maison, il finit toujours de nous dire, je vous l'ai dit. Ma grand-mère était vendeuse. J'étais au marché pour acheter les sandales. Et chaque fin du mois, quand on père, mon père élève son 10% pour donner les dîmes. Sony. Universel TV, ya yo, ya nga, ya ye, ya biso nyonso. Donc Universel TV eza ya yo, ya Maître John, ya ye kuna mpe ya biso nyonso. Ingénieur Caleb, na redi mabe, ya biso nanga bana poto. Mikolo esuku baza komona nga te batungisama te mpo nazolala te butu mobimba pongi na pongi. Omona osutuki na 3 heures ozuka makiki ya misu vertige. Ndeti lelo nauti kosalisa ba interro na ba exercice na hôpital. Bakangi nga na maladi nini ya basoki ya bapoile ya genou. Merci beaucoup, merci. Nabwaka nani? Caleb. Nabwaka lisusu nani? Oyo nakubwaka nini? Nakubwaka nani? Eredi. Te na bino bana Kin. Irène Makonde, Android, mutu na bino yeyo, emission na bino bolingaka, emission na bino ya kitoko, sekele ya mbetu. Nakolakisa bino ndenge nini ba papa basalaka na mbetu na ba mama. Mabala na bino fo ebonga, mabala na bino fo ezala kitoko, fo toyeba ndenge nini ba papa bavanda na basi na bango na, na, na mibali na bango. Nakolakisa bino ndenge nini ba papa babanda na mbetu kosimba mito ya mabele ya ba mama, kosepelisa. Tokoyeba ndenge nini sentiment wana ba mama bayokaka, sentiment wana ba papa bayokaka. Naza na posa balobela verite, bosolo. Nalingi te ke lokuta ezala o boye boye, mama nasalaka boye, papa nasalaka boye. Nalingi eloko wana te, nalingi nde bosolo. Nde nakozala mpe na posa batangela nga madusu nyonso oyo bapapa balingaka. Bapapa balingaka bamama basepela, mpo tokómi oyoka mingi mingi bapapa baolobela bamama baokoka te. Toke mpanzi boye, bamama baoloba mpe oyo bapapa baokoka te, bapapa baokoka te mpo na nini? Aye mama na ngai, mama na ngai, mekelewele batula paka bamona mpele vedi différence ye na zaba butu zaba valeur. Me bolukela nga wapi? Boluka na bino drope nzau esika mosusu te. Shakira Gucci ozoluka nga wapi? Flora Pambani ozoluka nga wapi? Héritier Minimbwe oluki nga wapi? Christivi Mawelo oluki nga wapi? Mais site moko yango oyo ya bana ya poto, site moko ya mokili mobimba, Vérité Universelle TV. Vérité Universelle TV. Avec le boss, Maître John. Maître John akangi masolo ya internet na ba journaliste ya propre ya kitoko boye, yelateli ya kitoko, yelateli ya bapapa te, yelateli ya bakoko te, yelateli ya bajeune. Vérité Universelle TV. Sikoyo nayebisa bino nini? Lokola boluki makambo, bakosala nini? Bakomona. Lokola baluki makambo, bakosala nini? Lokola baluki makambo, bakosala nini? Babi Vérité Universelle TV, nzete ya Noé, nzete ya Moïse ebetaka emelaka nyoka ya bapharaon. Bozwa yango nanu, boyoka yango su banyoka ebimela bango, bomela bango di baza kolala. Papa mokolo aleli, papa mokolo aleli, papa mokolo aleli. Baluba balobaka tukunyata nyata bango lokola nkaya. Balobi mekelewele batula mpaka bamona mpeleve. Balobi le dernier kokolo de l'honorable Zacharie Bababaswe qui est Dropenza ou le baron J d'Orange et pourquoi pas les ngunza de la presse congolaise. Babi masolo eza nde awa, masolo ya basite eza nde awa. O kote kuna, kote kuna balala di balala bafaza baoronfle, babi na kodame bango. Babi télé réalité, masolo ya télé réalité. Dropenza ou J d'Orange, le baron ngunza de la presse, bolukaka lisusu place wana te di masolo eza kaka awa, eza awa. Vérité Universelle TV avec les boss, bayi ba boss bakeseni di Maître John, boss moko alataka kitoko di boss moko alataka kitoko na elengi qui est Maître John. Maître John. Eh, bainternaute boluka tedi vérité universelle tv o oh, masolo ya mbetu sans tabou o oh, libala na yo na mobali no ekufa olingi mwa conseil mais irani ye yo te irani masolo eza ndeni mpo na émission na yo sans tabou elengi elengi ya mbetu sans tabou elengi ya mbetu mm. boye bango nde nini bapapa basalaka masolo wana bamama basalaka masolo wana mm. verité masolo mpenza ya mbetu mpenza elengi mpenza ya mbetu lakisa bango na mwa mbetu ama exhibition te banda kobalolela bino mm. sentiment nyonso ya mbetu bokoyeba nyonso kindoki oyo nyonso bomonake oyo bokanga oyo bani bani maître john nde kolo masolo mama na ngai mobos ye wana nde mobos maître john bokomona masolo na bino ndenge esalama ya kitoko ya mabala ezongi kitoko mabala ekozonga mabala na bino mpenza ko bobanga te bozala pose mabala na bino bosentir yango toza na verité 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 mpenza ya solo na émission na biso merci beaucoup vraiment wana bowuta koyoka eza bongo émission na bino eyela bino elenge ya mbetu oyo ebanda oleka kaka na site moko kaka oyo tobengaka mama na ngai ye vérité universelle tv ya ye moko le boss maître john kote wana totiki émission santa mpo na kolongola mwa stress soki owuti mwa coopération owuti mwa kayo esimbaki te oboyanaki na mwa john na yo na mwa chéri na yo mwa déception babi le vieux capita lusiala lola na lola le vieux capita lusiala mpo na kolongola mwa souci mais humour humour bobanda olanda yango kaka awa di humour barigolo ya solo di basinema ya solo di bobanda olanda yango nde mais veut dire bana ya lelo te bango oyo di papa ya ndeni ah, uza kolobela ngai naza koseka mwana wana kuna abetili bango na zelu Eh, merci wana boni toza na site ya Universal TV na Maître John. Oyo boza komona ezali bibandeli kasi bokodécouvrir. Je me représente. Je m'engage au nom de artiste 67 ipmana ba comédien yo sika debe de moi tetina za mutapa suka papa na seri soko zanga mo beta gazo za te numéro na ngani papa 42 ya sosi 43 soko zanga ngo kubakisa na ngati na ndenge nyonso kolingela. Merci wana eza no prénom bokozwa na semaine prochaine soki mpe yone tibosoi maître john artiste na yo sisati yeyo binga bangu bakumuna badifference bakumuna basentiment bakumuna biloko ebele la fois passé bozwaki lundi ntina dimanche kasi lelo bokozwa 1 ntina 10 1 ntina soki nakomi na 1 bozongiseli nga nakomi na 2 bozongiseli nga Caïn a tué Abel à cause de la haine. Hein? Et ils étaient que deux. À cette époque, il n'y avait pas de toilettes. 3. Ils ne s'habillaient pas au gâteau. 4. Oui, je suis singleton. 5. Je coiffe mon cheveu avec les ciseaux. 6. Il, aime, il est né au septembre. 7. Moi, j'aime les whisky. 8. Ingénieur Carré porte des chaussures tout neuf. Oh. Dis-moi, Dorsa de Messi, Dropen, Jao, Soko, 8, na Lowori, on a Kratio, petit con, numéro combien 10. Babi Zaba Vutu Zaba Valère Dine nayebisaki bino toujours que site moko kaka yango Universal TV hein? Donc euh, Universal TV quoi. Babi yango nde vérité Universal TV yango nde simi masolo. Héritier Minimbu, Shakira Gucci Roi Simba baya flora pambani ba mauvais japonais okito ba aime bube saki ya loso mais veut dire ba Christelle Mawelo hein maman na Joyce bon anniversaire kala mingi te boluka partout te totiki na biso micro tozongi na biso kota kuna bafaza kota kuna balala bongo sikoyo nabosani masolo ya tele réalité ya baartiste ya bato art dramatique ya cinéma drope nzau toujours ba tele réalité ya mystique babi awa sans polémique bana poto nalingi nanga su polémique te awa nakofinga te awa makambo ya kofinga eza te awa bolingo ezala baartiste nyonso baza baartiste na bi kofi olomide aza ya bi fabrigas aza ya biso ebwalo te mpe aza ya biso depliki mpe aza ya biso kabose mpe aza ya biso werrason de la forêt ya biso jb mpiana ebongo nani ye nani ye kuna nani bino file mauvais temps ye kuna nani baorchestre nyonso bagroupe nyonso bastar nyonso boza ya biso awa bozala na bino na esengo ya koya awa toza sans polémique e totiki bino talaka na biso talaka na biso